Voilà. Bienvenue, chers téléspectateurs, les amoureux de la bonne musique, les amoureux des bons porte-parole. Toza wana lisusu na émission Star en ligne. Star en ligne lelo eyambeli bino manager, porte-parole, makambo ebele deba, makambo ebele. So na bandi oloba, omoni ezwa ta mpo moni émission esalami te, tozolobaka oyo azali. Il s'appelle Gelor Musabu. Ye vraiment akopesa biso basango ya move na bango, akopesa biso basango ya héros, artiste oyo aza komanager héros, oyo azalaki ancien animateur ya Fally Ipupa ya F Victime. Akoma koévolue na ndenge na ye. Lelo baza, aza encadré mpe bazolandelama epai ya papa Gelor Musabu, le manager mpe le porte-parole ya makambo. Vraiment, papa, mbote. Mbote, DJ Gloire. Vraiment, ya Gelo, lelo oza na kati ya kinambi. Lelo ye na pale na yo mpona olobela makambo oyo etali makambo ya ndule na bino, basango omemeli biso. Vraiment, nga na kotuna ebele te, mpo yo nde oyebi esika yo outi, esika yo ovandaka. Pesa nanu bana Kine, bana Poto sango, sango ya ndule eza ndenge nini, makambo ezoleka ndenge nini? Merci. D'abord, non, merci de l'invitation. En plus, c'est la première fois dans na Kinambi. C'est la première fois. Donc, napesi nanu ba bonne année, la nouvelle année. Merci. Surtout na batéléspectateurs na biso. En tout cas, vraiment, on est ensemble. Donc, DJ Gloire, Vraiment. nga nayebi oza journaliste ya monene. Vraiment, merci. Voilà, donc, orchestre eza vraiment en forme, super formé, héros national. Donc, tozo évolue très bien, très bien, très bien na boye tosepele. Donc, eza parmi baraison oyo nga nayebi na chaîne ya Vraiment, baraison eza ke artiste, move ezokende kitoko, artiste aza bien, donc makambo tu eza kitoko. Lelo tolingi toyeba, na kati ya move boza combien? Boévoluaka kaka yo na héros, bien badanseuse baza, bachanteur baza, bamakambo mosusu mpe bazali? Non, orchestre eza vraiment grand complet. Eza vraiment très bien organisé. Vraiment. Orchestre ezali na bamusicien, eza na bureau mobimba. Donc eza très bien organisé. Donc nga moko naza a naza comme coordonnateur. Vraiment. En plus, porte-parole. Donc nazo coordonner bafere. Toza na secrétaire ayali, toza na bato bango nyonso bayali, secrétaire, toza na petit na biso. Petit na biso bazali oyo tozo encadré déjà na kati na. Donc c'est ça. Continue. Oui, donc yango wana toza déjà na baprogramme ebele, baprogramme eza ebele déjà oyo faut déjà faut todémarrer bandule studio déjà. Naza que batéléspectateur bazolanda déjà office moko déjà totie déjà, oyo ezoleka déjà. Donc parmi na banzembo na biso, Otobwaka deya single. Single ezala eza chanson moko ezoleka na Titre na moni, oui, na bachaîne locale tozomona yango, Afro Congo, Afro, oui. Ah, ezoleka déjà na bachaîne locale na biso. Na batéléchargement. Na baYouTube. YouTube eza deja. Soki bandeko deja basali na YouTube, soki babeti Héros Officiel TV anemo, déjà bazwa. Vraiment, ya Gelo, un grand plaisir ya koyoka yo, ya komona yo mpe ya koloba ete mosala ezokende malamu. Lelo nayebi te ndenge ozwilaki héros na ndenge boza na minute oyo, différence eza nini? Est ce que ya solo boza koévolue bien, boza kaka esika moko, bien bozozonga lisusu nsima? Non, omoni, héros aleki parmi baorchestre minene ya Congo, comprendre. Donc ekoya bandi na Wenge El Paris. Wenge El Paris emonaki. Ah bon? Wenge El Paris, Maison Mère, Maison Mère pa Ferre. Donc jusqu'au ntango azwaki ntango na ye pa Mobutu Ipupa wana, azwaki mwa ntango na ye, mais vi oyo ya bamusike ndenge ezala. Donc apréféré asala nzela na ye. Soki toza bato na ye, tokotika ye te, yango totyaka. Donc na kati ya nzela bino boza wana? Toza wana. Basango eza ndenge nini? Est ce que banda bobandi déjà mpe bovoyage, banda bobandi boproduire combien de concert, borepetaka mpe bosalaka makambo wapi wapi? Déjà tobetaka, déjà tobetaka déjà. Orchestre déjà 2 ans nango. Voilà, tobetaka. Donc esaki oyo année passée tozali na Kikwit. Ah bon? Année passée na Kikwit. Donc février déjà awa, mpona baférié oyo eza awa déjà ya ba Saint Valentin, ba de la femme. Donc déjà le 10 toza na Kikwit, le 10 toza na Kikwit. Toza tozonga ata 2 jours, daya tozonga mpona mbula ya le Mwa message mpona bana Kikwiti bazozela bino. Bayebi déjà toya wana déjà année passée, tozalaki wana, bayebi puissance. Donc nayoyisaka bana keke te. Donc toza wana le 10. Tenez-vous prêts, babongama. Donc babongama, babongama, tozala wana. Donc tozoya vraiment. Ya Gelor, lelo olalaka pongi te na makambo oyo etali miziki ya Gero. Tozomona na baTV, tozomona bamisiki ebele ebele. Félicitation d'abord. Ozolala pongi te na baFacebook, ekopesa toujours actualité, bamakambo ebele ebele. Lifuti na yo eza nini na kati ya Hero Musique? Bon, DJ Gloire, musique ya cope ya boulot lokola boulot, c'est-à-dire bino mo nde bosalela yango, koyebana bino, savoir faire na bino. Yango nde kofuta bino. Eza cope, eza cope na moto ayebi ndenge nini aliaka na musique, comprendre? Tozokeki kwiti, comprendre? Eza cope, c'est-à-dire que nga na kofuta billet te, bus te. Donc eza na motu oyo akomema na charge, place ya kolala, makambo nyonso. Nde na cope yango tokoloba na mokuse ke ya Gelo aza na l'aise. Un coordonnateur. Non, te coordonnateur olela nga, si je me trompe pas, na quatrième des humanités batindanga ke ebenga prof azokota te, heure ya cours ekoki, babi ke ebenga prof na bino. Nafuti prof, motu ekiti boye, panze eninganga bi prof nini esali boye, prof ka panze tia, oh, natombola, naningisa prof, prof atombola mai ya miso, prof azolia, prof aza mal payé, donc professeur azolela. Sikoyo yo ye prof azotangisa na CO, azotangisa na nini? Mais baréalité, ndako oyo ovandaka te, moyebi esika etangaka ezali te. Yango totunaka kaka. Tekwa musique ya pasi, musique ya pasi, mais il faut kolendaka, comprendre? Donc soki olembi, aotikali. Ebita DG ndenge. Mwa programme ya répétition ya makambo tomonaka mpe yango mpe bamusike en plein air, makambo baprogramme eza ndenge epesa calendrier, bana mboka bayoka. Bah oui, tobetaka déjà chaque dimanche na Rendala wana, chaque dimanche tobetaka wana. Donc déjà topréparé bafête ya bambula ya bafête ya février awa par toza na mbula le 10. Chaque dimanche eza nango entrée libre, bozoyemba, motu asepeli asoutenir bino esi, voilà. Surtout soutien, yango naosenga soutien, bandeko yango te po ezalaka mbula ya. Baprésident baosenga soutien bongo. Ouais, donc soutien yango tozosenga mingi. Donc surtout na mabele awa, DJ Gloire, nakoyebisa yo eloko moko. Omoni awa, surtout na mabele na biso toza, il faut bokolisa. Toza na tozala bagroupe d'interprétation na baorchestre, différence eza wana. Bagroupe d'interprétation eyali, mais biso eza orchestre très bien organisé, eza na statut, règlement d'ordre intérieur. Ma structure evanda. Structure eza kovanda. Donc eza baorchestre, no omona baorchestre tout, alors bagroupe d'accompagnement ezalaka, ah, ya ndeni, yaka boye, yaka boye, ah, babu bosangani, après bopanzi mwa likonde bino na bopanzani. Différence wana opesi, est ce que respect mpe ezala, barespectaka bino etant que bino boza vraiment bazwa makambo na bango mpe respect ezalaka ndenge nini, batiaka bino na esika? Mais namasa oyo toyokaka bango, nayebi biso sans discipline, ata kutu eza Michael Jackson. Discipline sikoyo na baadversaire na baoyo mpe tomonaka mpe dimanche, ye mpe abimisaka baffle ndenge bino mpe bobimisaka baffle, bango mpe banzembaka. Est ce que moi respect wana eza mpona entre bato bazosala interprétation na bino bakolo makambo? Non, ba bamusicien, ba bamusicien, nalobi bongo te na sens ke. Te, odénigre bango te, oyo ezoyembama na mongongo eza déjà mpe makambo makasi na bi entre vous na mabele oyo, amour mpe respect ezali mpo namonaka yango na mabele na bino, bondimanaka te. Amour eya te, amour eya. Futilité eza makasi. Wana oza na raison, amour eya te, parce que eza na bandeko mosusu oyo bamemaka bango na ndenge ya faux, comprendre? So ezaka problème te, eza na bato mosusu bamemaka bango na ndenge ya faux, comprendre? Mais biso tosalaka wana te, totalaka wana te, biso totala makambo tozosala, c'est-à-dire so bolandi bamambo wana, eza distraction. Sikoyo, en tant que coordonnateur, nano vanda mpe to raisonne ke jour tel tokoki mpe koorganiser tout, tobenga mwa groupe boyeboyeboye na mabele oyo toza mpona honneur ya Mongafu ya Selembao Bypass, tosala mwa réunion moko, tozala même moral mpona kotombola eloko moko. Baloba ye l'union fait la force. Bon, déjà likanisi wana bato bazongo, bato ya poto na groupe moko eza C25 campagne moko, déjà kala mingi te baofêter une année, nga mpe na baka kati ya groupe. Na groupe wana, surtout eza. Sur WhatsApp, tu travailles sur WhatsApp. Eza coordonné par qui? Par président Triple Boss à la Paris. Donc vice président à la Paris, ndeko mosusu baza à la Kin. Donc soki bakala mingi te, baofete, tofete une année ya groupe. Ya groupe. Donc groupe wana toza na baartiste na kati, baartiste nyonso oyo omonaka yanga fani. Baza na kati. Bacomédien baza na kati ya groupe wana. Mais toza na émission moko tosalaka kuna, Star en ligne. Ndoyi émission nanga. Voilà, nde émission na Star en ligne, c'est-à-dire tokokaka na semaine wana artiste tel, même nga mode yana lekaka, mais yebika biso todefi tosalaka. Ignorance. Donc ignorance epesa paga ya kosangana te, comprendre. Donc tozozela une année ya C25 ngafani bomoko. Donc c'est-à-dire tokobenga bandeko nyonso ya musicien, baorchestre nyonso. Soki nakokoloba na coordonnateur aza incompétent to nini, inana avandisi bato, me bato baza kaka na bolingo te, me bapolo ebimi, me bolataka bilamba nayebi. Non, nga na coordonnateur ya orchestre. Te, yo te, yo te, mais oyo azolandela groupe wana, oyo azolikanisa kosangisa bino, po avandi asangisaki bino mpo bolingo ezala, amour edomine. Yeah? Donc haine ezala su na place te, yango asangisela bino. Mais asangisi bino, mais haine ezomata kaka, amour ezozwa place te. Donc azokoka ko Non. Aza na Non. stratégie. Groupe wana ezalaki fondé, pardon, tant tokokino makambo eza question okininga tokino makambo. Oui, ezo repartir na mouvement mpo amour Voilà. po ezala Donc po mouvement mpe c'est-à-dire ezala. C'est-à-dire groupe ezalaki fondé te mpona makambo muziki, ezalaki kosangisa bato tout. Moto abunga te, tozala na kati. Tozala bomoko, vraiment eza ngafani bomoko. Donc tozala biso nyonso na kati. Bien sûr, kingani. Alors ezalaka na kati. Bandeko ba baartiste oyo bayaki na groupe, bao bakanisa yango esalami mpona bamusicien, comprendre. Groupe evandi, Anga makambo pele bandi. Evandi, idéologie mosusu ekoti na groupe, bamosusu babendana bendana, bamosusu bayokana basusu te, c'est ça. Jalousie. Jalousie. Donc ndeti biso na part na biso, orchestre na biso Super Congo, donc tozala problème te, biso tobetaka même art, tobetaka art, tobetaka. Vraiment ya gelor, toye kosala promotion ya groupe WhatsApp te, mais toye kosala nde promotion ya héros, oui, promotion ya orchestre nde kaka. Surtout tozoloba leader. Leader vraiment, Héros. héros ya mboka, nation ya mboka, vraiment automatique. Voilà. Vraiment tolingi toyeba bobombeli biso nini à part single oyo ezomarche na batv, ezocircule. Boza na studio, boza na cuisine, bozolamba déjà eloko ezoya, ou bien baconcert kaka oyo ya kikwiti, soki eye bovandi, bobandi obeta ba Saint Valentin, c'est tout. Mais bite ya venir eza nini? Bon, déjà toza na studio maxi single oyo Bras ouvert, oyo tolance déjà opus moko ezoleka déjà ya afro. Toujours na IPA? Pardon? Bozotravaille na IPA, studio ya IPA? Bah, oui, na IPA tozotravaille wana, tozaka wana. Voilà, donc opus moko yango wana déjà baoconsommer. Donc na tosilisi te, toza na 5 titres. Donc tokwaki déjà titre moko, tozosisa, tokomi déjà na suka ya 4 titres. Donc nakoyebisa kaka na bamélomane oyo balanda biso, donc bazela kala mingi te, bazozwa Bras ouvert déjà. Donc mpona baconcert, déjà baconcert déjà tobeta chaque dimanche, tobetaka, toza wana na ndala wana na Biyolo, na aile na biso boye. Na aile ya Bibondo. Bibondo, voilà. Déjà chaque dimanche tozalaka wana. Motu aza na posa ya kopartage sentiment, ambiance. Leader na bango Vraiment. na orchestre na bango Super Formule, leader na bango yoko ya mboka. Donc baya wana chaque dimanche, donc toza wana na ndala. Souvent na bémission ozalaka accompagné na héros, mais lelo aye te, absence nde ezoloba nini? Oui, héros baotravaille en police na bamusicien bitu wana, baséance ya studio. Donc lobi totravaillaki, natiki bango mpe bazotravaille, je crois ba 20 heures toza susu na studio. En tant que coordonnateur ya Gelo Musabu, soki eza na conseil oyo opesaki héros en tant que leader, conseil nini opesaki mingi? Bon, omoni, un chef, surtout bamamiziki, na mpoza motema minene. Omoni, moto autaka na éducation na moto na bango, toyebi bamusicien nde base comportaka. Lokwa bana bebe caprice. Po yo oyebi DJ mpona motema. Vraiment. Donc oyo ngana kosala epai na ye, po aza motema monene, aza na bolingo. Donc même eza ya moke, faut koyeba kopartage na bandeko nyonso, c'est ça. Oyebi ke tokokoma. Ya Dieu, lelo tomoni musicien na biso Fabregas ake poto na 16 musicien bazozonga na bio. Etant que coordonnateur, soki lelo cope ya Europe eye, okolinga omema bamusicien obio bokeka yo na Europe? Non, mais voyage eza voyage ya bamusicien, voyage eza mpe musicien. Kokima wana ezobangiso te? Non, kokima moi motu, soki musicien akimi na voyage, c'est-à-dire ayebi mambo osala te, ocomprendre? Donc soki oza musicien, oyebi ke boulot na nga na okima, pourquoi? Po poto, soki osala boulot no bien, poto kokende, ozonga, kokende, ozonga. Et puis bato baza na poto babengaka na poto cimetière ya bamusicien. Oyeba marche ebele bakenda no ti lelo mpe balimwa. Donc po poto eza comme mboka kayo. Mboka kayo, makambo nde na Afrique. Makambo eza awa, yo kopesa makambo awa. Kuna bayoka. Nde basengi yo. Vraiment. Jamais yo oza kuna kopesa makambo. Vraiment, j'en profite mpona kopesa susu information. Tozwaki notification moko ya maestro Fabregas, musicien ne moko akimaki. Lobi alukaki Fabregas na studio na Paris kuna, asengi ye azonga mpe bazonga ne na Kinshasa awa, pour votre information. Oui, ayeli okoko continue. Donc yo okomona bato ebele baa na Europe, bamusicien ebele oyo baa na Europe, so omoni kaka po apesa makambo, omonaka babetaka soko. Kitiki. Po awa so opesi makambo, kuna basengi okwana. So omoni musicien akimine na poto, loba tika osala nde mosusu. Donc c'est ça. Kini nde makambo. Donc voyage ere eyaka, eye mpona propre musique, c'est-à-dire okokende yo moko te, omemaka équipe. C'est ça. C'est ça. Donc babasa oyo bakimaka bo wana, seki nayebaka ngo kosala. Ya Gelor, lelo obandi masolo ya promotion carrière, banini, makambo ebele. Est ce que déjà baélément ekoti na trace, bien oza nanu na libanda ya trace? Baopisi na biso? Non, clip oyo tosali oyo, normalement fona ba vérité, clip oyo tosalaki, masa moko na Iran, ministre na biso Shibo Kabila, apesi ye mbote. Donc bamekaki kokotisa, c'est-à-dire lelo ebomela biso eza qualité ya image. Ma réalisateur. Voilà, afutaki yango, ezolekaka na bachaîne biso awa. Soki tozali na qualité moko ya likolo yango mpe, bon, epesi biso mpe mayele comme ça oyo ezoya, toluka mpe réalisateur moko ya malamu, c'est-à-dire po atombola biso likolo, po eleka. Soki bongo te, ndenge eza chanson moko kitoko, message ya kitoko. Oyebi yango, makambo ya kitoko vraimen eza na kati. Hero aza animateur, asali groupe nde kaka ezalaka, toyebi te na kati na bino animation kaka moto edominaka bia, rumba mpe eyaka? Donc ase transformé na chanteur. Hero aza grand animateur, ouais. Donc ase transformé na chanteur, mais azoyeba très bien. Biso eza chanson nde edominaka, sebe mpe ya oyo ezala so eyindi ye mo mpe. Akoti na akoti yango. Talaka identité. Identité yango moko te, mais wana bapeti na biso wana mpe basoda. Donc so oyoki bango, osepeli déjà générique awa. So oye na studio, oyoka déjà mwa flash esambana, oyoka déjà. Voilà, ya Gelor, calendrier ya 2022, opesi déjà extrait: voyage ya Kikwiti, baconcert na en face ya Bibondo na Reli Yolo. À part ça, baza na studio mpona kopréparer donc carrière ya move yango wana. Nkombo ya move ezalaka nini? Super Formule Bureau National. Super Formule. Donc bafan, baamoureux ya Super Formule, programme yango wana. Eloko oyo ezalaki motuya ya Gelor ayaki kolobela nga na misala mingi, obenge ya Gelo, eloko ayaki kolobela, le cardinal Musabu. Soki bomoni ye, bana Ngafani, bana Poto, bana wapi, eloko ayaki koloba oyo ya ntina ezalaki ndeke boyeba ndenge nini makambo ezotambola. Ya Gelor, avant opesa bato bambote, nazala na mwa baquestion moko mpe yango ezalaka bien te, mais yokango kaka. Ya Gelo, lelo soki balobi ya Gelor na kati ya musique, yo ozolesa musique bien, musique ezolesa yo? Te, so olesa musique, faut tika musique, balesa yango te. Yoki elesa cope nini, cope te elesa. Mais oyebi ke mingi bango alesa musique. Bazali. Na mbongo ne drum, na mbongo ne sika makelele ezalaki. Toyebi, toyebi, toyebi. Donc musique, il faut elesa yango, eza cope. Yo molesa cope te, cope nde faut elesa. Mystique. Cope nde faut elesa. Donc biso nde toya boye, tovivaka na yango, comprendre? Hero aza marié, aa na bana na palais, aa na mwasi, asalaka cope mosusu. Part lisango. À part lisango, okomoni te ke abimaki akesala job moko, c'est-à-dire motu oyo déjà azovandisa mare na palais na badifa bapeti baoke nciki. Seke ezopromettre. Allez-y comprendre. Vraiment, il s'appelle le cardinal Moussabou. Il est vraiment côté ya défense. Aza makasi, ministre ya défense. Il connaît bien se défendre. Yaki elo nayebi ete émission oyo tokoki komemamema mosika te, mpo tokoki kobebisa elengi émission, mpo ya elengi déjà ekoti. Nayebi te, bambote na yo mwa mibale, misato, mpe na baoyo bazolanda, ekozala malamu. Ouais, kozanga te. Donc napesi mbote surtout na bana Paris, sœur Marianne Kiyongo, sœur na biso mpena soutenaka na papa Senghor na Paris. Nabosani te côté Irlande, Jean Lumière na Irlande, Chidol Tandilao na Irlande. Surtout ke na bana Dallas, Fabrice Kapesa, Redi Kapesa, ya Narcisse Kapesa na Dallas. Donc awa na Kini, nabosani te Yaki Mafula, bureau mobimba, petit nanga Sam Anton, Christelle Kazanga, Sek Mao. Donc na ye mo mpe leader, héros national, c'est ça. Vraiment, il s'appelle Guelor Moussabou, le cardinal. Balobi, misango, lisango, lisango, chaku, chaku na bango yeyo. Donc, Pardon, nakosouhaite jeune fille na ngai. Ça ne dérange pas. Aza na Pretoria, donc Olivia Kapesa, donc Olivia Kapesa na na jeune fille na ngai liboso. Mwana liboso na Pretoria. Vraiment, mbotama elamu. 16 ans. Oh. Polisi. Joyeux anniversaire. Bayibongo mwana ye akelo na félicitation, mwana 16 ans vraiment. En direct d'ici na Pretoria, na ville ya Pretoria, joyeux anniversaire Olivia. Bani makambo ngo ntongo. Ntongo. Ai, balobi epesa zuwa te, balobi osentir. Donc porte-parole cordon, hein, cordon bana déjà na Pretoria, ça promet déjà, on esala bien. Babiso ba DJ Gloire toya, oh, mwana na nga na Mbanza Ngungu, nabosani te oyo aza na Luzumu. Vraiment, c'est juste une façon de vous faire rigoler. Donc c'est ça wana mpona Na opesa mpe félicitation na sœur na biso wana, en tout cas. Donc nayoki ye aza aévolue. Christelle, hein, vraiment. Boss chanteuse. Vraiment, merci. Aza na timbre bien, donc Tokoyani mpe na bureau. Oya na ye, biso mpe tobetaka, ye mpe asali mpe. C'est ça. Na cadre kaka. Napesi nzela mpo biso tolandela, c'est ça. Soki aye, aoyemba. Ah oui, c'est bon. Voilà. Donc Christelle, déjà un pas déjà oyoki déjà en direct de l'émission. Vraiment, c'était l'émission Star en Lune présentée par Gloire Mix Ampliamento par Zuri Yatoyambaki oyo babengi bongo. Balobi le général ya bango tu azoleka bango tu mikolo, cardinal Moussabou Kapesa. Balobi donc to sentir déjà famille Kapesa na poto déjà komi ebele, toloba lisusu nini, hein? Ai, balobi boye nde ezalaka vraiment. Libota mobimba ya Guelor Kapesa, napesi bambote na libota ya cardinal, napesi bambote na libota na nga moko vraiment na Allemagne, Bundes. La sœur Marianne Guillaume na Paris. Vraiment, sœur oyoka, sœur babi nazwa sœur yaka. Donc baolanda yo. Boya bolanda, osabone mpe na chaîne, zala abonné. Fondation MK. Ah. Fondation. Fondation MK, bamakambo ebele ebele. Donc Mariam Kiyongo babi alatisa latisa. Suka. Makambo ebele. Donc zala abonné na chaîne, mpo chaîne oyo vraiment topesaka makambo comme il faut. Donc soki olobi na minute oyo naa na mposa kosala ndenge Gelok apesa asalaka ti ndenge nini na vivaka, toye vraiment boye, tosali elubu, alambi, asali boye, nyonso to ezalaka na kati awa. Donc bosabone, bopartage, botikala baamoureux ya Star en Ligne, baamoureux ya Les Larmes des Pauvres, ya Fashion Moda Créateur, baémission différentes oyo toza nango na kati ya chaîne. Vraiment, koloba ebele ebele, ngonga ezali ngonga. Donc napesi bambote na baoyo bazalaki derrière caméra. Nazomona Sam, nazomona baréalisateur ebele, nazomona Joel, nazomona lisusu, balobi ye azalaki spectateur na biso na nkombo ya artiste Stromae, papa Stromae, ya Fabrigas. Naleli, pourquoi pas, na oyo babengi Christelle la Diva, ye mpe azalaki wana mpona kotia lisu likolo ya liso, yeba Gloire Mix azokumba mosala yango ndenge nini. Vraiment, azwi mpe promesse epai ya Gelo, coordonnateur na biso, le cardinal Mosako. Alobi akozala wana mpe na kati ya makambo ya héros, aya mpe kotia cœur, pourquoi pas, mpona kosepelisa bayi mboka. Vraiment, ngai na bino tomonani mbala nsima. Bye bye.